Shalom, Shalom, Ndekonangai. Zanga Wabino, Papa Didier. Naye, pour nous, na nous allons compléter les eh, passage de Zanango, Isaïe e, 58, de 1 à 12. Voilà, tu l'as première partie, tu l'as le premier verset, puis tu es dans 6 ou 7, en tout cas, et tu es dans le 5 ou oyo eza deuxième parti oyo toza koloba te uh, nkolo apesi biso susu ya minene ya, ya motuya na ntina te ya solo soki tolandi mibeko makambo oyo nyonso azosengaa na biso mpo na eh, jène na biso oyo ekozala malamu mpe barekompanse yakitoko eza kolanda biso nkolo akosaka te ndeko na ngai nzambe na biso akosaka te nzambe oyo atonda na nguya nyonso nzambe na abraham na isak na jacob nzambe oyo amimonisamaka na ye ntango nyonso aza na bomoi ndeko na ngai akosala ya minene soki eh, yo olandaki odio eh, oyo oh, ya liboso entoukas yeba ete ya solo oyo oh, toza koloba ezali makamba y malamu bapromese oyo nzambe asalaki ete soki bana na ngai batiki nzela ya mabe baserepenti ete batye bolingo kati e na bango bakomona lobɔko na ngai yango mpe oyo lisusu tozali komeka koloba na ntango oyo alleluya yo ndekooyo oza koyoka ngai tikati ya solo molimo santu amimonisama kati na yo pe na libota na yo mobimba nkolo zwa lokumu na ntango oyo topamboli monene na yo nzambe na nguya nyonso papa tikati obatela biso ngonga, lisusu ndenge opesi biso ngongay lisusu tika te nkombo na yo zwa lokumu papa na nyonso y eza kosala kati na biso yawe natelemeli nyonso ebokeseni oyo ezali kosala ko, ko, tiya solo o eampeshe ngai moumbu na yo nakoyeba koloba lisusu maloba oyo molimo santu atie na bibebu na ngai mpo na duime parti oyo ezala mosika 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 ekende pa bikauka na kombo na yesu masiya pe na nguyana ya molimo santu nzabe nalola kate omimonisama pole epai na bana na yo pote bana naoyo baza na yo, posa na yo baza na posa lisungi na yo yo soki otiki nai lisusu akosala yango omimonisama nkolo kati na oyo jene to ene oyo ndeko akosala nkolo omonisama puissama na bolingo na yo topamboli tokumisi yo na nkombo na yesu masiya oyo aza mokonzi kati na bomoi na biso beneme ya solo tokomi na deuxime parti eh, uh, yo ndeko olandi na no premier parti te landa yango tokomi totie titre tolobi eh, tokomi esaie 58 1 eh, 12 eh, tolobi bongo eh, jene oyo nzambe asepelaka na yango eh, okomona maloba eza wana entoukas soki olandi yango ekozala malamu yeba ete jene oyo olingi kosala to okosala nzambe ako akoyoka pe akopesa biyano na ye ya kitoko oyo oza kozela mai aconditio ke olanda oyo ye alingisa like na mokuse asengi biso tozala bato ya bolingo yango to kotanga passage ya 1 corintien 13 na kobanda na 4rme verset na yngo mpo na kotalisa ete ya solo kozanga bolingo ezali kosala te makambo oyo toza koluka na jene na biso ekokokisama ata moke te po te nzambe atelemelaki mpe ya solo bana na israele bakitano ya jacobo atelemelaki bango oyo pe eza biso elelopo biso mpe tozali na nzela na krist toza kaka bato wana oyo toza kotia matoi ma ngongi toza koyoka te oyo nzambe aza koloba

moko n'a toujours amour et neuf fruits et mokon n'a pas l'amour. Il y a tanga awa pour la kotalisaba nini. Naza na Bible yalangala sur plasté. Tout à l'auda français, et koza la kakaka malamou. l'amour et passion. Donc 1 Corinthiens 13, tu bani na 4e verset. L'amour et passion. Il est plein de bonté.

monaka ke note maka ne ko kite e, e koyeba ko ko kisamana tangu na yango donc je parler sur amour oyo na contexte oyo ya gêne et prière to zali na yango na kobanda na mokona lelo na butu na yango a partir à 23h45 peto koyeba ko bima na samedi o yé semaine jako ya il y a le 4 février 2023 yango de koyo zali koyoka ticket ya solo osila kotia bolingo na kati oy asocie bolingo soki o asocie bolingo okomona bakaliti ya kitoko oyo nakoyeba nakopesa ilisusu, nayango, eh, na ntango oyo lisusu olanda yango okomona te nzambe na biso akosaka te yango tolobi te bolingo ezalaka pasio bolingo ezalaka kati na bosebo bosembo bo ya solo nzambe aza kosepela na yango o zala na yango nzambe akosepela na yango zala na yango po te lobɔko na nzambe eimonisama epai na yo pe na libota na yo bolingo balabi na biso ezalaka anvieux te anvieux eza kozala ko, moto aza na koyokela don oza ko, koluka eloko moko ko, mo, oyo yo oza nayngo te ezala nde ya yo eloko o eza pai ya moto yo ozolinga te ezala mpo na yo ma pai ya motu wana te moto aza na eloko na ye ya motuya yo olingi te efaezalaanapa ezala ya ye bnemelolenge wana kaka ndenge nzambe azoloba te, te, te. kosala makambo ko a ndenge wana te zela tour na yo ekomona nzambe akosala mpe oyo ezali posa na yo kozalaka anvieu na bato te koanviaka bato te eza malamu te kati na yo sok oza koanvie eza karaktere moko mabe ndeko na ngai okozala moto oyo obanda okokanela batolini yango nzambe aza koboya okobanda okanga moto kanda kanda na motema ozako ye mpenza ye mpenza akanisaka nini ye mpenza asali eloko moko te makambo oyo ozamona motu oyo oyebi mpete mona oine kaka pamba ndeko na ngai epui makambo ona evandi yo na motema Eh? boni boni tozobebisa bavi na biso po nini oini mutu kaka na likambo oyo aza nao poanini aza naboye zaaamimonakaa dekonanga boniboni maloba oyo tooba olobaa na bibebu na biozobima peaaaazloba makambo aboye mpenza pise tosalaka ekxamen de conscience eh, ufandi, ah,

satana babwaka ye na se na moi oyo po te akomaki orgueilleux nzambe asali ye kosala akomisaki ye lokola ange ya likolo mpenza ange oyo alekaki baange nyonso azalaki na positio ya kitoko ma tala makambo oyo asilaki koyeba kokanisa makanisi ne ezalaki malamu te te nzambe aya kosala tiya solo abwaka ye na se na moi oyo ndeko na ngai kozala moto oyo azalaka na orgeil te lorgeil esukaka kaka mabe ndenge monguna asukaki na kati na se na moi oyo ndenge pe yo mpe na kati na orge na ye okosuka kaka mabe tala suka nango ya sukasuka nini ezali moto oyo okozela bato oyo baza baorgeleux bible pi na biso ete baorgeileux bakoerite royaume de soutez donc ça faut pas la peine nga, mouto, eh? pe de nous ba. ah, ah, la qualité ah, no, no. on yango y'a Bolingo, motos allons Bolingo, allons motos et allons à orgueilte, alléluia, motos se vantacater, au bas se vanté, pam pamba. ba, au lobe a boy a sali boy, ngai sali boy, ngai soukina nité boy souk, non non, maloba na nyonsoturwa ka izamala moté n'ekonanga, y'a tangi passage pour nous faire comprendre que non, izamala moté

ne soupçonne point de mal alléluia donc awa toujours comme on a ndenge bolingo zalaka bien aimé c'est juste parler sur bolingo puisque ezama kama motuya pensa puisque na première partie qu'on zamba silikeli bana na israël donc la silikeli biso alubi bino bozolo ba na bozusalabagne ngala zo mimoni sabate. mais bozobosa na solo makambo bino meli bino bo simina loboko makila o bino ezala bino na maboko bozako bo sana mitema na bino eza malamu te mitema na bino ezali toujour na basali te koma ngai nakoya kovanda pemeni na bino koma na kopesa bino eyano na mituna na bino tala oyo makambo nzambe asili koyeba koloba. Na e koloba na kati na mokana na esaie 58 wana abandaki koloba na mosali na ezai abi betakelelo betakelelo oyebisa bana na ngai komportema na bango wana naza kosepela na yango ata moke te naza kosepela na yango ati abanda kokita t kokoma t na e verset nzambe aza kosiika mpenzabaebango amabeleyngo ana bakoki kolalamabele ma bazala na mitema ba malamu bazala na bolingo naboyi te balalnamabele eaalauponbala eaolnega bahange nde mitema babongisana bongo makambo na bango soki basali bongo nakopesa biyano alleluya benebe mwaina wimela mingi wana te piske nalobi yango mingi na premier parti kuna donc luka olanda mpe oyoka nini elobamaki kuna jespere que nyonso elobami te ma petetre na mwa ndambu tokoyeba kobakisa awa na na deuxième partie oyo awa ntutil ango tolobi nini nkolo ni, alingi kosala na nsima na nyonso wana cetdire que ntango nzambe alobi na mwana na ye ete tika makambo oyo ya mabe tika oyo ezolinga kosala sokolingiya na gene tala lolenge okoki koya epai na ngai sokoye na kati lo, na lolendo sokoye na kati na kivantare ki, na yo sokoyei na kati na makambo mabe kokanga ko, bato oaabakokanga eh, batu, batu na kati na mitema na yo ete solo kangalino na likambo moko esilak kozala yo na ndeko nzambe azosepela te azosenga olibere oh, bato oh, ba, ah, wana olibere oh, baam wana olibere bango na mitema na yo alingi te ozala oh, pole liboso na yo ozala oh, peto ozala oh, bien santifie komsa ya koya pembeni na yo mpo ndenge tolobaki ete mabondeli ya moto na masumu nzambe ayokaka yango ata moke te ekozala lokola makelele ya ngungi na matoi ya elefant o oh, biso toza na posa te nzambe ayoka biso ndenge alobi na biso na jacques 48 alobi ta solo soki topusani pemeni na ye ya akopusana pembeni na biso mpe lokola akopusana pembe na biso soki kaka ya solo totiki makamboya mabe masumu na biso tobwaki ya solo tofungoli mitema epai na bato tobandi kocomprendre ete te nzambe alingaka boye te alingaka kozala tozala tozala boboto tozala na esengo tozala peto liboso nae nzambe akosala ndeko na ngai yango tokotanga makambo nini nzambe azosala nasisananu koloba makambo oyo sur lamour bakalité ya bolingo bolingo ekoki kozala ndenge nini mpo na kocomprendre yango lolenge nini yo ko koya na nzela na jene tpriere alleluya donc

mai mpona okaba ozobonaeti evandaka ta wana nzamedonc cet la manonete te nzambe azosepela nayngo te eloko yo fala odistribu opesa pe bato ozwa koboya alleluya donc voila un peu makambo ooyo nzambe aza kosepela na yango te alingi yo osala nde mpo ayoka losambo na yo alleluya

Nanzana monesuma si ya mona mi niza o yaza ko sala niko nangai za solo yako kokosa te o yongala za ko yo na tango yo nsamba bolingo se riti to kat to kobikara na katye bolingo na ye ya minene ko sala ba bibi na biso l'amour excuse tout il croit tout il espère tout et supporte tout voilà to sala batto ko ba ko limbisa niko to excuse, eskize en tout cas moteto na bi ah papa limbisangai zana na kondima wana te a kolo nalimbisanlikoli ndenge alobi nalimbisi yo ndima kaka ate nalimbisi olimbisi mpe ya solo kokanga susu makambo a na motema na yo te olimbisi ndeko na ngai okomona oyo nzambe akosala mpe ooya na kondima defois bazoloba na likambo o ozaa koboya kondima bazo parle sur la parole ketala elobi boye elobi boe elobiboye mpo osala boye bino mpe makambo na bino eceqe boyeboyee ntango nan abotamaki boyeboye ece maloba wana mpenza eza nspire don ozocakaka bakale haque fois benm kosala moto ya bandengo wana te nzambe azosepela ndengo wana te makambo susu ofo ndima balbilafoi eza na kondima ntango oza na kondima nde en toucas okozala na, na foi so ozandima ndeduu makambo su teoyo esengeli ondima eza mpasi ozala na kondima pete mpe progres ezala te alleluya

na banda kokoba kaka koyeba safa kobondelaka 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 mpe kotangaka bili yango nzambe akosunga ngai mpe nayeba ata bavɛrset biblique mpo esunga ngai non pas mpona nakoma vantage naloba te ngai nayebi bavɛrset biblique te mai mpo na ngai mpo na vi spirituele na ngai naka probleme oyo nakoyeba kotalisa nzambe yo olobiti ya solo okozala

donc mwayaka ngae na makambo ayaki te mpe balobi te akokaki te abendanaki ndenge moko kaka nzambe akosala kati na yo komitungisa te ndeko na ngai alleluya

88 tobandi na w alor balobi na biso nzambe akosala ete makambo ebongwama na malamu mpo na biso lokola mokolo ya sika oyo ebandi mpo na biso bampota na biso ekokawukanoki boye tokokoma ete oyo bakozwa mpenza ndakisa ya malamu na bomoi na bango tokozala bato ya bosembo mpe nguya ya nkolo ekobatela biso na makama nyonso alleluya bindeme tala oyo eza bareponse oyo nzambe ndenge nalobi apesi biso tango tokosala jene priere na biso ete tolandaki makambo ndenge alobi na biso tozala na bolingona tozala na kofungwama na makambo tolimbisa toyeba kosunga babola tosala oyo esengeli ya solo tosoki mpe na baveuve tosoki mpe na baorphelin tosala makambo oyo nzambe aza kosepelana yango tolongola kanda na mitema toyeba kolibere ya solo makambo oyo eza ya solo bapenshat na biso ya mabe ndeko na ngai ntango oza na gene koluka te okota na makambo ya bafacebook na ba réseaux sociaux en général otalatalatala boye don ekomema yo na makambo moko tango ozotata ti ekomema yotana balini moko basite pornographique ndeko na ngai okokomprendre temendee nini alukaki likambo oyo ememi ngai boye L'ennemi est vraiment très très très, très prudent dans ma camouche. Aïebi, ce qui est à, à, à Mémio Boé, ce qui à Aïebi, il faut la prudence, mais yépe prudence, na a des camouflages, il y a des camouflages, il y a des camouflages, il y a malin il a il tika makambo wana don tala ndenge liloba eza koloba landa makambo nzambe azotalisa yo sala yango wana na pensa wana ezosala ete okoma na makambo moko pe don omona ozomela defois ozomela masanga ozosala gene zomela mwa bok na yo ozosala ne emoo ma cigarete ozosala ne mee moko boye ozolinga ulaa oh, na masi nayei za oboyaa zaaboyo o deo so, na ngai zambe azoepelandenge wana aboa boko wana ndenge tolobaki na o yalon l soki olingo omona loboka na nzambe tala soki obotamboli malamu okomona ok, ya minene Alors, la lumière poindra comme l'aurore, et ta guérison germera promptement. C'est-à-dire que euh, lumière, là, 5h, 5h30, on a la lumière, tout le monde a dit lumière 5h, 5h30, la lumière est à la lumière. C'est le contraire, il y a crépuscule, il y a le temps de la lumière. Mais où est a lumière qui poindra

engwai mpenza ya okoetre e badon na yo makambo oyo ebungaki oyo banda koluka nzambe akozongisela ango yayo ndeko na naiael zambe akozongiseao maambo oyo ya okoezalaki nango akobongisa makambo oyo ezalaki akobeba alleluya aba sce marshera deva, devant toi la gle de erelaeaely oh, nzabeoyo nayebi ah, te nkolo aza malamu ndeko na ngai ti kati ya solo toyebakokobana kati na bolingo na ye bolingo na nzambe ya solo justice na ye ekotambola liboso na biso ozalike bakoluka biso motu me bakokoka biso te bakoluka makambo kasi bakokoka te piske toza kotambola na bokebi nyonso nzambe akozala na biso pe nguya na ye nguya ya nkolo ekozala kobatela biso ntango nyonso alleluya aobi na kopesa bino eyano soki bobeleli ngai ntango bosengi ngai lisalisi na koloba ngai yeyo soki botiki konyokola ko ko bato kotonga mpe koseka bato alleluya tala makambo zambe aza koloba awa na zela 58 na n alobi te akozala na biso alobi ntango tokobelela ye

c'est-à-dire que n'y a un problème. Au côté de ma bonne d'élit, et nous avons un problème. Il Et deuxièmement, il utiliser le verbe « oyo » ou « ganga », ou « crier dit, tu crieras et il dira, mais voici. Crier, c'est quoi Crier, c'est quoi problème, c'est quoi C'est ce que mona dit. Ah Dérangement dérangeme moko ozo komprendre te benebne bamarie denuit bafemme denuit kindoki inconscient ekoki koyela yo mpenza ozo ko komprendre te mpenza pourk ngai naztambolaboye pourkoi ngai naza kotambola boye me nzambe akozala na yo nzambe ak akoyeba ete mwana na ngai esengeli nasunga nzambe akotika yo te problème nyonso ko ekoyeba koderange o don wana oza koki okrie ko don nkolo ah, porki situatio eza koperdure porkui likambo oyo eza koumela kati na ngai nkolo akoloba ngai oyo mwana na ngai olingi na sala nini osalike kolela na yo nzambe akoyoka pe akoya kokangola yo na situatio nyonso oyo osili kozala na yango aleluya n tomonaka mwana moke ntango aza kolela okomona mama na ye yakoya mbangu biso toza lokola bana mike paa nkolo ntango tokoangatokozala voilà. sousprotectio ya nzambe nzambe akotika biso te na situatio oyo tokozala nayang po ntango tokobelela seke

Na licambo silkoza Yango Yangba Zolba ke Oko Ganga, pe koula kolba ngayeyu. Zambaomi moni ya yaba onze, Akomi moni samana Nanzela ya ame celeste na ye. Ahomi moni nzela makila yesu masia. Tango beleli, makila na yesu ezaku kitapé kozo sala, action direct pe ozo joa, solution na problem na yo. Aleluia, nde konangay. Zamba za tellement malam. Abi si tu e loin du milieu de toi le jug.

makambo oyo ozopesa yo bolembu ozolongola yango balourdeur wana kati na mabondeli olongoli yango mpenza olobi te nga onazala moto na mabondeli nzambe ykomona yo yabi te mwana na nga cane mwana na nga change piske makambo mosusu so biso totiaka yango eza biso moko tolingi yango telleme eza baposa na biso omona avec le temps ekomi el lokola eloko moko ya kilo na bomoi na yo ozomona

nalingi mpeaapusana obwakisi eh, r wana yatango okay. moke oprorese oprogresse mpenzabi te napita ba bauhere du temps okomona intimité na nzambe na yo nzambebato kolobela yo makambo mosusu aleluya nzambe azaabe azaalaaaabo nandengenay makambo oyo omoniki eza mpenza baderangeme bafréquentatio oyo ya mabe bafréqentatio oyo ezopesa nzambe lokumu te makambo oyo ozosala wana be, oyyo, ya mabe oyo ya, ya, ya molili wana nzambe azosepela na yango teooo yamalam yamolli zaalbika yango eza bapa na maeka na yo ekosalaoaamo moo yamalamu onoa onola yangoaly

Alléluia. Zambé asa na posa te o changer ndeko nangai. Po o mona lobo ko Yango tango yo ko change, yango lo ke okobele la ngai, okobele la na kuya na bi mona nangai. Ngai yo likamni no lingela sala po na yo. Alléluia. Et na dis balobi na so boyé. Si tu donnes ta propre substance à celui qui a faim, et si tu rassagis l'âme indulgente, ta lumière se levera sur l'obscurité et tes ténèbres seront comme le midi. Alléluia. Na lingala tour le shoki, soki opesi bilei na bato, na batu yo basalina nzala, to Moi, e bino, ekongengela yo, lokola na midi. Kosala lesusuna molinite ne konangai.

ekenzabe alobi ke nakosala ya minene kati na bomoi na yo nakotondisa ame na yo na bosenga na, bo nan, na bo yango don ndenge mposa na o ezali oyo oza koluka epai ya nzambe ozolinga change vie ozolinga nzambe akomisa yo mpenza moto na mabondeli akomisa o intercesseur ya solonzambe e azalamabongisami akosala ya minene pe mpo na yo po vivre pise eza

nzambe akoya komimonisama lokola here ya douze heure ndenge tolobaka oh sikoyo tokomi doue here here ya midi here engengaka szali ke nzambe akoya kotia pole kati na yo makambo oyoo eza komona clar te nzambe akoyeba kofungola oyo ya molimo ndenge banda koderange yo na butu wana akoyeba koyebisa ke salaboye sala marie sala de nu akoya susu te sala boy sala, salasalaboye okomonakino okozala delivre na kati na oyo esili kozala kindoki inkonscient puiske oza moto na mabondeli oza kosala makambo oyo nzambe azakosala nzambe akolibere yo akodelivre yo na makambo oyo nyonso ya mabe wana yango abi ke molili ekokoma clair eko epai na o na vie na yo na vie ya bafami na yo mobimba po te ya solo aparti ya mutu moko bieneme toganyaka a parti ya yo okoki kokangola libota na yo yo soko obongwami ezama kozwa lumiere wana oyo oza na ngo temo ezovanda na libota na yo ebanda ongengisa bapartie nyonso ya, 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 ya salo ya chambre ya ndako na yo cetdireque kati na yo

pe akopesa yo makasi okozala lokola elanga oyo basopeli mai lokola liziba oyo mai ekawukaka te tala ya solo makambo ya kitoko oyo nzambe asili koyeba kobombela biso soki totamboli na botosi na ye alleluya ndeko na ngai naza kvraima kokonvie yo osila koyeba kolanda mpenza jeune oyo malamu po omona makambo oyo nzambe asili koyeba kobongisa mpo na yo mpo na libota na yo alobi akotondisa yo na kati na bolingo na ye donk okozala penza moti oy a bozangi te na bozangi na kati na makambo ebeleebele oyo ebi keno ah probleme boye te nzambe akoya chaque fois koyeba kopesa yo solutio na situatio oyo osili kozala na yango na kati na esobe ya zelo ye akozala motambwisi na yo ah, alleluya Donc et par il y va, difficulté, na katina désert, na situation au ah, si la que non ah makambo nini boye, yango qui ndoki aussi la katé boyé te zamba kouya, ya kou kangolayo, akou bunde layo, poté za oyé, zamba tika kabanana été bien aimé. Alors oui, sera toujours ton guide, il rasésérat ton âme dans le lieu aride et il redonnera de la vigueur à tes membres. Tu seras comme un jardin arrosé comme une source dont les eaux ne tarissent point. alleluya bireme etala makambo kitoko oyo nzambe na kati na nzoto na yo na nzoto physique, même na nzoto ya molimo so no no nzambe sa disusu. Même ata makambo o umelae epusani e nzambe akopesayo makasioolmilokolane nzambe akosalaia solo maambo oyo bankooaoretenir te akoesafailit ya koretenir yango maambooyo oi kosala te nzambeesa po sala yango pote azali kati na yo alobi iplace ya desert cdire e baplace ya, ba, ya bikauka okoki kosala ata bilanga nayo ndeko na ngai ozomona peake ah, mobulu te melokolo oza ya nzambe nzambe akoyeba kokreyer bamoye poti ya solo mabele na yo wana ekoma mabele ya kitoko alleluya pe ebota mbuma malamu yango alobi te okozala lokola source moko intarissable ya mai donc e, kati nayo eloko yo bande osala ebanda eh? e opesa lokumu pa ya nkolo nyonso oyo okosala nzambe abanda osepela na yango posa oyo okozala yango nzambe akopesa alleluya alor na duze mpo tooswikisa balobi na biso boye eh, bongo bokotonga lisusu mboka oyo ekoma mabanga na mabanga pe bafondatio oyo basundola banda kala bakobanda kobenga bino ekolo oyo Et Bungisaka, Babalabala, Yabato, Nabamir, Oyo, Bapasuka, Bapasola. Alléluia. Donc, là, le côté français, le tien, rebâtiront sur d'anciennes ruines. Tu révéleras les fondements antiques. On t'appellera réparateur de brèches. C'est lui qui restaure le chemin, qui rend le pays habitable. Donc, voilà. awa tozotala so tosali so, so, reférence y moke na mboka na biso toloba danle physique eh, mboka na biso wana eza mboka oyo monguna aza koluka ocipago banda kala azoluka kaka asala oyo esengeli projet ezali ke ya solo basila koocipe mboka wana basila kozwa oyo nyonso ya biso biso tozonga nsima mes nzambe apesi biso eyano awa alobi akosala oyo esengeli mbokaya biso ekozonga na maboko na biso ndeko na ngai mboka na biso ekozala ya banguna te kasi akosala ti ya solo biso bakolo mboka tozonga na mboka na biso kongo epui tosala oyo esengeli mpo toza na richese oyo esengeli bakoloba ya solo ah bato oyo bayebi mpenza kosala mosala wi oui, piske tokozala na lobɔko na nkolo kola kosunga biso pote tozongisa mboka na biso ndenge esengeli kozalela tala mboka oyo richese etonda et ndeko na ngai ekakalemme mboka kaka kongo wana ezala lisusu parmi le pays le plus pauvre emoko esalananga motu pasi eza kaka baompreensio po nzambe atalisakaya bonzambe na ye etoyebi kena atano amikoloeza koya koya nzambe akoyeba kosala ya minene na mboka wana nzambe akomimonisama puisaba ndeko na ngai ezalana kondima pourku kozalana kondima ce plisue mboka wana soki ezalakihese te wanamabe mei na kati na mboka wana toza na rihese oyo eza prese ezani namoilizakati naioio tozna baer rese nyonso ezanamoilipote tozalaveeaai Pauvre boye penza. déjà na na spiritualité, tu ça toujours pauvre, tu es progressé. Et tu ne pas aussi tu pour te pousser dans la Et tu es la spiritualité, tu parce que tu as la richesse, tu pauvre, tu es mais na, na réalité, tu as tu la maturité spirituelle,

nzambe azobongisa mingi mpo na mboka wana bondela mpo nambokana ene oyo bondela mpo na mboka kongo alobi pesi biso eanoake ya solo bakobongisa mboka na bino epai oyo eza apartenir yo okomonake bakobongisa epai eza kapartenir biso eza nini kongo oyomboka toyaka toyakaa to koya ndeko na ngai me epai motolo na yo esili kozala eza kuna nakongo epai bayebeli o malamu eza na mboka na yo wana oyo nzambe apesa bapromese ke makambo ykiokoekozala alleluya ndeko nanga vwla voilà, nabuku okende makambo ebelebele piske makambo eza ebelebele akosala lisusu mei na ndambo oyooyoki yeba te nzambe akosala Nakati na oyo. so kati ka na ene oyo oyo oza kolanda to oyo okosala soki omeki kaka kolanda ndenge ya azotalisa na esaie 58 de 1 d au courant na yaminéne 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 en macamushi tout est que si ça si ça jeune prière retraite tout cela qui n'engou et nous amènent à sali ça fait toujours qu'il y en a un mois en gros trois semaines ou un mois je crois en tout cas nous amènent à sali yaminéne c'est bon de là qui même pour la bandeau basaré qui ne nous concerne on a battu en tout cas basaré qui libéré bandeau il y a solo bas deux on a besoin basaré qui il y a quoi ya koyibama epai na monguna tosalaki te tobondelaki mpe mingi bazwaki ba, ba yango diku basusu pe malemalem bazomonabado ba ba yango e, nzambe azosala kati na bango yo pe ndeko nango oza koyoka ngai yebati ya solo nzambe aza nzambe ya solo nzambe oyo atonda na nguya nyonso nkolo atikaka bana na ye te e, yo na kati yi, na eune priere oyo e, nayebi te kindokiana zala kaka deja na kondima zala na kondima wana foa ezala na yo ndeko na ngai okomona loboko na nzambe zala na kondima okomona loboko na nkolo yesu masia soko oza na kondima te makambo oyo ekokokisama te soko soki oza na kondima e okomona loboko ya nzambe kondima babengi yango assurance oyo ya makambo oyo toza koespere ndeko na ngai epuis eza demonstratio ya makambo oyo toza komona te tosali ke makambo oo oyo ozomona teyk kosimba me okosimba ngo dn nabo ozokanisa ndenge kozalela pe nsima yo kosimba ngo boye parpae na maboko po nzambe na biso aza nzambe oyo akoka na nyonso ebre o yango bazotalisa biso wana e if kozala na kondima sok oza na kondima ndeko nanga, ba ba, o, na ngai okodeplace bamotagne baoyo eza dificulte na bomoi na yo na libota ba, na, na ako ya, ako yi, yo okoyeba koloba nzambe banda lelo nalingi aambo te navi na ngai koloakoya akosala akoloba mwana na ngai ngai eyo ponini oza mwanabotosiaeluya zambe azwa lokumu naoyo yonso oloba ia te ndeko na ngai ezala a ely ete oo ozosalango av te ozosala mpo na yo ozosala mpo libota na yo ozosala mpo na bandeko na yo ozosala mpo na mboka kongo mpo na afrike oh alleluya meme mpo na erope ndeko na ngai yo oyo oza koyoka parti osili kozala yo, yo okomona loboko na nzambe okomona loboko na nzambe kaka soki oza koosa makambo y alingi yoosa nzabe azwalokumu ndeko moko moko ayeba nini esengeli po te loboko na zambe emona ye napamboli nzambe na ngai nakumisi yo nkolo zwa lokumu papa na ntango oyo opesi ngai na ngongo oy opesaki ngaina bakosololana bandeko molimo